OMS ezali kolandela variante lolenge ya sika ya COVID-19 ebengami mu emonani mbala ya yambo na Colombie. Misalami ya bokolongono ya molongo elobi ezali koyekola nanu variant eye emonani koleka mangole manso mazali sika na makasi. Joe Biden alobi États-Unis ezali nanu na makoki ya kosala ete bakonzi basika ba Afghanistan bayeba kotosa bilaka ya kotika bato na bonsomi. Mokonzi ya États-Unis alobi yango mokolo moko sima na mampinga mamboka maye kotika Afghanistan sima na mibu tukumi bale ya bitumba. Dr Etienne Longondo, ministre ya kala ya bokolongono pe moyi UDPS asengi bobimisa mibwaye na bosambisa mibwaye lobi. Basambeli baye balobi apesi na bazuzi mikanda mitalisi ete misolo mipengwisa makite.